de conabul ingonaie sus. Sofa maramatoi pe boioca, Ujalina li gamboia mătuia mini, li gamboia mătuia mini, doli li golo belane. Mingi bona ligambo etali kominikasyo soki ligambo lekwele libido ya malamu to ya mabe kokoluka bato bakeke na kesezumbuto akeze akeke. Dana matambo ya pasi to munaka una kosolo na musika ona bato male kimini okokene na funi leo solo lite. Abalaya bato ebele e jali
kokufa ebazali andame bajali kopengwa na tela ya telefone ona kopata na Facebook o message ya mame na basi ya bato ena mibali ya bato mawa mingi kati na lingomba Bani mitoke ba Dosare la telefone na denge la malamu Aleko na lingomba na Yesu Soma koje ko anase to nani ko pesa bino tori nani kambo etani telefone Alekona lingomba na Yesu Isoma konje ko anase to Nani ko pesa bino tori Nani kambo etani telefone Na yango Ikare teto sale na yango Na lolege ya malamu Bibilia eno Oh.
la te.